Bonjour, bonsoir, ça dépend. Rokotlanda émission. Na Tikina TV, la vôtre, la championne. Autrement dit, Dikina Done Kanda, on a été la Kemafumbe. Na Pesimbote, na babone na nganyos partout, ici Kabozali, vraiment na lingi bino mingi. Zamba bate la mona bino. Merci pour notre encouragement, merci pour notre conseil, merci pour na nyonso. Vraiment, si vous avez posa ko lokali susu, okutana na la championna, lukanga na nzela Facebook, Dikina la championna, okokuta ngai kuna, soki li solo, tokoki sola via Messenger. Merci, abonnez-vous massivement, partagez, pour na koyeba komankete à chaque fois la championna azali kotia histoire ya sika na canal. Histoire na ngai ya lelo ezali ndeko mobali. Lelo na ekoloba en tant que la bouche autorité ya ba veuve. Ndeko mobali abengaki après kolanda ba émission oto salaki ya oyo ifongoli nga si je peux dire ya maman Marie. Maman Marie obatetela babengaka Madia. Ndaye ko benga alobi la championna ngai ndeko na yo ya mobali na salaki pat na diable inconsciemment na bia papa na nde kolia na bi papa tika ba intimidation ya ba titre minene bo pat na diable inconsciemment na ndeni beta li solo bana mamba beta li solo ba toto wa Congo osali pat na diable inconsciemment na ndeni nini ya panza poke batoto ya Congo balingaka boye batoto ya Congo balingaka koyoka ba news ba Dikina TV. Abonnez-vous massivement. Abi la championne nazoloba na présence ya mwasi na ngai mais na balaka te me na fandaka na fille moko mwana bato to fandaka na pendant 8 ans na mboka na biso tobotaki bana misato toboti bana misato tofandaka ndenge ezalaka na yaki kokufela je sais pas si na koko benga mwasi na ngana bi papa benga kaka mwasi parce que biso ba congolais ceux déjà bofani ndako moka to dali mwana bato te bobenga kaka mwasi yango bulu yeke koma kokota partout mobali na nga mwasi na ngai nani ayaki na nani apesaki nini po benga muninga mwasi na entre parenthèses. Donc c'est un peu ça na bi benga kaka abi oui na yaki kokufela mwasi na ngai tango na kufeli mwasi na ngai babimisi corps basali makambo ndenge ezalaka kaka ba exposer jour oyo ifale bakende kokunda namoni kaka famille ya mwasi na nga babi ava bakunda mwana bango ifo nasala nini na honorer mwana na bango na bala mwasi na ngai. Pourquoi aboteli bana wana bango lokola maman na bango azali sou te bango famille ya maman ekolia presque même pas. Bon mais ozandi na famille ya papa il faut basala nini babala mwana na bango avant kota na mabele ba honorer abi la championne personnellement na mona ki on mabete abi mama ezate ke nazanga ki mbongo ya ko honorer mwasi na nga abi non loin de là mais c'était juste que ezala ki priorité te to priorité ki yango penza te yango wana bambulele ki na ne des ans to ko matina 8 ans bana misato mena tikala ki ko bala mwasi na ngai te. Bon tango ba famille et proposa ki likambo wana na lobi ke non problème ezate ba yebisaki ngango pe na présence ya famille na ngai batuni ngai yo moninde na bi d'accord donc na motema malamu ke non to fandi na mwasi oyo azalaki mwasi mabeta azalaki mwasi malamu pona ngai liwe kaboli biso soki ezali loko na ko sala ya suka pona ye na honorer famille na ye eliambo na ye na mona ki on mabete la championne na bi papa beta ka lisolo beta lisolo batoto ya Congo bayoka lolenge nini yo salaki parti na diable inconsciemment beta lisolo. Ah oui, la championne et comment qui tango balinga bakende kokunda bazui moi un cercueil ya mwasi na ngai bakitisi yango na mabele balongoli yango na esika batiaka cercueil le nom m'échappe balongoli cercueil wana batia yango na mabele otoniataka batie cercueil ya mwasi na ngai wana babiki non va tombola ngo ekota na corbillard il faut
mbongo libala biloko basenga ki esala nini epesama donc yé abala mwasi na ye ezalaki debout devant plus de 100 personnes la championne avec papa tika koloba beta lisolo to pesi biloko basenga ki mbongo mwa makasu vin de palme donc masanga mbila basali pe mwa ba cérémonie wana batie nini masanga na munoko banisi babwaki babeti pe bayelelelele wana bazwi biloko basengaki potalaka la championne na yaki nga moko te nazalaki accompagné na famille na ngai baninga pe ya mosala batikaki ngai te donc tintani pende salemaki donc vraiment batikaki ngai te tintani salemaki cotisation mbongo monanaki biloko basengaki mwa biloko mike lokwa symbole na mbongo tokokisaki topesi bango cérémonie pe esalemi après wana bana pe baye batali seri ya mama na bango ndenge ezalaka kaka bakangi batomboli bake kokonda bato bafandaki nanu ezala kote na ngai ezala famille ya mwasi bazalaki nanu na sie alobi la championne premier jour namonaki eloko te deuxième jour namonaki eloko te troisième jour ekomaki kaka soki nalali nakangi miso nazomona mpenza ke non naza kobeta match na mwasi na ngai mbunde ezobetama na mwasi na ngai donc naza kosacouple na mwasi na ngai comme si c'était au monde ezaka neti réalité neti ndoto te neti ozovivre yango mais oza ya kolala ozomona neti kino force pende eza te ya koréagir eto abi avant abi nazoloba na présence ya mwasi na ngai nde tobenga yo mama mwasi na ngai aza pembeni awa atanki témoin donc mwasi oyo ayaki kobala abi papa beta lisolo la championne donc molobeli ya bavefe papa na koloba na kobeta sete na kotia pilipili na mungwa ki maji onja nyonso tanga wisi olingi na kotia na kati abi ekomaki soki na lali na omona kaka mwasi na ngai ke tozosangana chose grave ekomaki tike soko lamuki ozomona mpenza ke non excuse ngai alobi akome kozala muye omoni mpenza ke non abi na poli mais tellement ezalaki likambo ya soni na mona ndenge na oyebisa ngo te mais tosoleye quand même na master bamaster na ngai abi na comprendre tende nini à chaque fois na omona mère bayebisi kaka bia wana ya makanisi kaka atalaka loko omesanaka nango c'est normal ya makanisi koleka nango loko baninga mpe bayebisaki nga ndenge wana nga mpe nasali nini na ndemaki eza makanisi nakoloba ça avait fait des années la championne pour na kozwa yo tante pour na kopesa ba détail nyonso tout ezalaki ndenge wana butu nyonso na olota na osangana na mwasi na ngai etant na olamuka pantalon ezalaki mouillé slip ezalaki mouillé donc c'était pas juste des simples rêves na comprenaki que ezalaki réalité parce que je me réveillais j'étais tout mouillé. Donc là, j'ai dit tout mouillé. Donc, au beti mbundana ndoto, au beti bale na ndoto, au beti maji na ndoto, tant que nous avons ça la muka. Donc, bah, effet zalaki. Voilà, vous avez fait primaire, bah, fait secondaire, bah, fait université. Bah, effet universitaire. Tant que la muka, donc, à mon akout pas, bah, effet primaire, bah, effet secondaire, bah, effet université. Donc, il était mouillé, nyon soyé. Zaki mouillé et comment qui sonne abi chose grave la championne au fur et à mesure mikolezo kende ba moezo kende donc et comment ko mata niveau abi zalaki buto comment ko kuma même na moi la championne na mama soki na nimbika ko nimba kuti zate ke o ronflété soko keika tango lamuka befe universitaire oza mouillé o nimbika tango lamuka befe universitaire abi comment qui grave li sous moni lem susu ko wuta sikanga na ndeko wuta ti ko kende na ville sikana salaka e ko za lem so ko nimba na kati ya bus ou bien na taxi abila championne tango na nimbi na kati ya bus ou bien na taxi yebake ba effet universitaire ba effet secondaire na rolamuka na zaki déjà mouillé na koma ki même na punition que moyen na enfoncer chemise exacte ndeke mobala lobby e koma ki même que non mon ndenge zalaka moi t-shirt et ceux qui juste kaka après abinga moyena lata bongo ezalaki te na koma kaka ba chemise ma puta o eza quand même ezoleka au cas où nazala couvrir donc c'est un peu ça
alobi problème nange banda wana abi nazaki cascade na nde komona na mbongo na nde vraiment kosala mwa ba voyage na no mona na mbongo na ngana bi te na luka na sala na moyen na sala nini na bima ndaye kosala ndezala kaka bundia ndezala mwana mobali mama na yazalaki na bomo me abi nyonso to wana alobi la championne obi eloko oyo eza lokola intimité mibali bazaka na difficulté moi ça na facilité ya koloba so likambo ezali mais mibali baza na difficulté mais eloko pe na remarkaki que troisième jambe na ngai ekomaki en panne la championne na komaki impuissant mobali nyonso akoyoka alobi naza vraiment na besoin kopesa ba détail te mais mobali nyonso ayebaka ke non soki troisième jambe ezosala obe ezosala te oza na besoin te ke ozala na mwasi mpo oyeba te abinga troisième jambe na ngai ekomaki kaput troisième jambe na ngai ekomaki anyanya wanyanya troisième jambe na ngai ekomaki échantillon kaka ya pamba abiloko moko na monaki étrange ezalaki na sere moko fille moko kwa abande koya kosunga na bana aza koya kosunga na bana donc moi ba sentiment moko boya bien komaki connaître entre nga na fille wana donc tension pe kokai kozala ke tenage mwana mwasi oyo na continuer na ngai vie na ye mais la championne jour moko mbule beta na Kinshasa bambula ko nde biso toyebi esika bande kofanda eza babisika omoni bayiba bacourant ezalazala na balabala pour éviter na biso na bino ma sœur okoki na kotikala oza na obligé ya okende te okoki kotikala olala na yo okoki kolala na chambre bana tikala na obongo kenda ta lobi après mbola so yiba mai kiti parce que bato nyonso bayebi o bafandaki na Kinshasa ezaki baseri moko bato bande kokufa soki mbula ebeti oka montanye ataki courant etourwi abi mpona koevite mwana mwasi wana mais nazalaki mpe na likanisité ke o nakende kobeta na ye balo bente na beta mbunda parce que nga moko nayebaki ke troisième jambe esala te donc ça allait même pas la peine ya okende komeka mpo ningai ozalaka asoni alalaki na chambre bana ntango alali na chambre bana nga na osala rêve na obeta mbunda na osala rêve donc na obeta match donc na komi kaka pene ya kotia bi fi wana aganga kuna na chambre baneza esika azalaki abeta cri to lamuka na ye nini bana pe balamuka abila championne makambo nga na oyebiso ndo lobaki na ba histoire oti kobeta soki na ekomeli yo te moyo ndima eza te mais komelaki ngai ndeko na bino ekomelaki ndeko na biso batoto ya Congo abitanga lamuki akimi epsika fi wana abetaki cri abila championne mwana mwasi ana zaki mwasi ya pembe nga moko na misu na ngai na moni batrasi ya manzaka na nzota mwana bato abipo alalaki juste kaka na single abina moni batrasi ya manzaka batrasi penza ya manzaka moni ke non muto penza ke non azalaki agressé mwana mwasi wana abangi malgré to lobaki te mais on a compris que mystique moke uti koleka wana ke mystique moke salimi nini esalimi lokola pe nazalaki na mwa moyen na nga mbongo bande komonene tu na liwa pe ya mwasi na nga mokili pe lobaki na lekisi mwasi ndenge obeta lisolo nde ezalaka kaka bato bayaka na basongisongi na makambo ya bato oyo batiaki bapilipili na bamungo donc lobamaki mpenzaki no ngai nde nalekisi mwasi mpona bafaire na ngai donc je crois fi wana pe akanisaki ndenge wana po ntango makambo wana ekomeli ye azoloba na ngai nayebi na nyongo na te nayebi likambo te yo moko nde moto olobaki nde boyeboye ngai naza makila makasi nalingi te sans effet abi fi wana akomi kosala ba donc elle croyait que ezalaki ngai banda acte wana esalemaki na evita mwasi nyonso asala nini apase nyoi na ndako na ngai nde kosala ke nasala nini nakende na voyager nakomi na mboka 4 saisons ntango nakomi na 4 saisons yo moko oyebika bamboka oyo bamaster
ma vie, ma famille, connaissance, ma expliquer ngo le ka yondo ye po makambo na ye tambola et tout le kaka mwasi moko obota na ye ba déclarer moi na ndingi za kaka abi mais la championne nga moko na yebi ki no troisième jambe isala ati ndeni no ki no komiluka ba ngambo nga moko na yebi ki troisième jambe isala kate nga moko na yebi au fin fond na nga ki troisième jambe na nga isala ati mais to kende kaka na système ya frère na système ya frère en Christ na bi oh na système ya frère en Christ sur ndenge nini expliquer biso parce que la championne a lingaka détail c'est très important dans la vie trop même important abina mema kika ba système a bolingo na nzela ya frère en Christ na bi abita liso na bi oui nakutana na mwana mwasi moko boto kana nzela église na expliquer kana nga ke non na otiko ya na mukanda te et tout mais naza mutu abanga kanzambe naza pe mobalo na yebi ba misala maboko moi ba misala ezomona nango donc vraiment nazo compter okoma mwasi na ngai mwasi na pa ba kiza problème te nde tozo ya boye totala na kai tout fi wana pe na ndenge na pe sœur en Christ nde abeti les sociétés panda bazo solola kana fi wana panda ba mwa ezokinda biki nongai na banga kanzambe na kulinga penda mukolo nga na koluka koyeba yo mukolo kokoma mwasi na ngai abila champion na nzoka nazofinika mufinuku esika soni ezali abi parce que là un homme un vrai homme ce qui vraiment troisième chambre est salaté donc c'est ça il diminue il se sent plus le quoi la mobile donc c'était mon cas donc bande ko suki na motema na omona te na koyebisa ndana obanda ndenge na omona te na yebisa mwana mwasi na bike ngai na koyeba yo kaka mukolo oyo na kopesela mbonga libala nde mukolo kokoma mwasi na nde mukolo ko savourer pendant tout ce temps là ceux qui n'ont na bali yo te vraiment aider ngai to edane to sunga na to koya te ameme ona nzela système a frère à Christ nzoka yemoka yebike kuna anyanya wa anyanya kuna eloko te. Abonnez-vous massivement à Dekina TV. Partagez. Na bami na onyo surtout. Vous pensez sango ya Dekina TV. Alors bito les kanika na sima frère en Christ. Moi je suis là qui tellement contente na ndenga lobaki alors bina moya lelo mobala lobaki avant ye bangai. Abi mama, mibala lelo mibala vitesse. Mobala lobaka ye bayo. Na yaki ko banda ko fongola motema na ngai déjà tant to sali 6 mois ya relation na biso mutu mobimba amekaka ko simba ngate amekaka te ke oh na fina na tafuna na diota esprit a touché jouer ezalaki na frère te abinde vraiment na yaki ko mi pesa corps et âme mais malgré ça mobala zaki sika batiaka mobika soko yo lukangunda sika batiaka moi si pas zalaki na ndako na ye pour moi ça zali déjà na bana na ye mibali zaki na ndako na ye donc bakutani ka ndenge zala me kolala te mobala ndeko lala pa mwasi te mwasi pe ndeko lala pa mobali te sous prétexte que mobali azobanga nzambe nzoka ye moka yebi likambo azobomba bo s'abonner bo partager histoire nde sikoyo tango komesana penza ekomi mingi yo moko yebi kaka bino basi nde bozalaka ye aza pembenya nazolo bazoyoka ngai akoma mona neti ke na oboya ye na opousse ye tout aya kotala ngai esika nazalaka kuna esika batiaka bato oyo soki na ozwi mokanda te aya kotala ngai aya na mwa babiloko alamba nde ezalaka kaka etu nabetaki société mpo nayebaki na ngai problème na ngai etu na biomoni nde oya boya d'accord nasepeli komona ye tu mais yo sunga ngai soki ngai na ye koluka yo ke yo tobeta match repousse ngai yo mpe soko ye nako repousse yo talaka toza bana nzambe tobanga nzambe po soki totenir bon relation oyo okende ntina libala mais soki déjà si tobandi boye nakoba ye nakotika yo moi c'est pas kolinga te ayoka kende bakoba ye mais alalaki na ndako ya garçon na biso azoloba asalaki diable asalaki pacte na diable sans ayeba kaka même acte se posa ki tanga zaleli na Kinshasa fi wana beta cri na katikati ya butu abeta cri na katikati ya butu bala mukabo même signe ya manzaka batia mwana mwasi na manzaka
Donc manzaka alobi la championne oyo eza visible ozomona ke te oyo eza manzaka. Manzaka oyo ezali visible ke te oyo batiaki mutu manzaka. Nabi papa beta lisolo. Nabi oui. Ezomona na boya à l'œil nu. Ezomona na ke oyo eza manzaka bati mwana bato. Fi wana loka azalaki pe na bonzambe akompona mabe. A bengi pasteur na boto. A expliqué likambo. Que non papa na loti penande na lali que non moi si mon kwa zo bonisa ngai. Azo tianga manzaka siko pasi ya manzaka wana ezalaki na ndoto me douleur wana na o sentir yango ya mutangu na gangi kwa ke na gangi na ndoto me nzoka na gangi penza boye ya kolamuka nde frère abimaki na lamuki na zo mimona manzaka na makila eto pasteur alobi tchenche c'est du sérieux faut le ka mona ngai tokutana toyeba ndenge mais yaka il faut okima mbanga na makolo nzambe c'est pas normal ndefi wana akeya kutana pasteur babondeli nzambe babondeli banéantir eloko nyonso to ekoka ekoya na nzela manzaka wana ekoki kozala yo moni kaka manzaka me oyebi te na nsima manzaka ekoki kozala bainjecteur malade bainjecteur makambo ebele donc pasteur abondelaki seno badire ya ndeko mwasi pasteur abondelaki mpona ye abondeli azali mpe ye moko te na bafrère mosusu babondeli mpenza babi non ma sœur à l'avenir il faut éviter kokende kolala mpe éviter mobali wana donc ezali neti mwa séance ya délivrance alibaye kozwa parole de connaissance ke mobali oyo oza na ye wana asala pacte na diable asala pacte na diable yango ozomona ba signe wana ba conséquences wana ye na vie na ye akoki kobala te pourquoi parce que azali na mwasi na ye yango soki aza komeka kobebisa bikila wana ndozomona ba conséquences ekokwelela mwasi wana Mungu oyebi biso basi nde tozalaka motema moto na regrette yo kansi olekisa ngai yo iboza na makambo na yo simba bisimba na ozo yo batama na komba nzambe kete na koyeba yo kaka mukolo boye tu nzoka yo so sala pacte na satana oya kokosa ngai ke oyeba ngaka mukolo ko bala ngai yo kansi ko balinga ndo sombi bo moyi na ngai po lekisa ngai lokola pe mwasi wana yeba ke non mwasi we mama bana na ye akufaka yebaka histoire na regrette na kombo na Yesu bosana ngai loko ezalaki église o bana ko kende pe bango mibale nde abengaki pe pasteur abiki non pasteur na likambo moko na lingi na soumettre yango vraiment c'est le moment parce que na lingi ko perdre fille wana te na lingi vraiment ko perdre été na lingi na fongola motema na ngai soko osunga ngai d'accord soki bokondima ngai malam soki pe bokondima ngai te d'accord mais na lingi quand même na meka na essayer na fongola motema na ngai parce que abeza problème te frère oza bienvenue oza mwana oza pate moko na litumba oyo nzamba pesi ngai pourquoi pas yaka si s'agit to songo to kosunga yo nde abetela pasteur lisolo ya vie na ye mobimba à partir ya enterrement ya mwasi na ye nde na uta ko beta nde babalanaka na mwasi na ye abalaka mwasi neta mwasi esa kufi eto babondeli nzambe alobi la championne bakotisaki nga mabondeli pasteur akomprenait que eza eloko moko ya petete eza guerre mpona koarrache nga na ngambo ya satano na komaki inconsciemment sans koyeba tala vie nde ezalaka na basurprise nango oyebi te eloko moko ekomeli oyo tikala kokana te yango eloko ebengi etindi ngai na pesa o histoire na ngai pourquoi parce que ndo lobi ke no vie ezalaka na basurprise nango soki nano ezwi yo te kobeta tolo te c'est vrai nga mpe nakokai kobeta tolo lelo na koloba ke non soki oyoki bayo soki mutu moko asala pacte na satana okanisa mpenza ke mutu wana ye nde asignaki yango consciemment mais ngai na oyebisa o la championne nasala yango inconsciemment sans koyeba mpo na ngai ezalaki kaka ke non nazo remplir devoir ko basengi ngai na famille ya belle famille na ngaki avant ba soulever corps ya mwana na bango na yeba na kosala nini ko bala mwana na bango moi je croyais que c'était juste ça mais ngana zaleka na misu mibale mais bango bazalaki na misu minei nde yango wana
parole ya connaissance ekoloba ki non cérémonie wana oyo ya libala oyo esalemaki na miso ya bato wana na monde ya ténèbre ezalaki libala oyo ye abalanaki na sirene ezalaki parti ya mobimba oyo ndeko na biso ya mobali asalaki na kopesa mbongo na kondima cérémonie ya makako etu ye ayebaki te me bato bandeki kosala yango bayebaki epuis baesprit ebele eprofitaki na nsima ya cérémonie wana alobi nde nazaka boye paster naza impuissant mwasi ayebisanga alobi mama nakamwe ekuti nalobi nzambe ngai nakanisaki nazwi mobali oyo abangaka yo nakanisaki nazwi mobali oyo atosaka yo nzoka nde ezalaki mpo akouvrir biloko na ye couvrir impuissance na ye nde azobisanga ke non tozela ti mokolo ya libala na regreta makasi nabi mama tika koloba alobi na regreta koloba boye abi ya solo parce que namonaki neti makambo nyonso ezalaki lokuta ye azoyebisanga ke non abangaka nzambe nzoko ezalaki kobanga nzambe te donc soki troisième jambe ebandaki kosala se kalingaka tumba na ye abeta mpe mbunda na bi ya solo wana mama makambo lobi eza ya solo abi parole ya connaissance ebima jour wana des jours ya signaka pacte na satana jour ya signaka pacte na diable c'était les jours là oyo bazotombola nini ya mwasi na ye oyo ye apesi mbongo mpona kobala mwasi na ye donc abalaka mwasi na ye te parce que babalaka mwasi oyo akufi te alobi la champion abeta sete na ndeko nyonso to oyo citation ekomeli ngai yango wana dikina tv toza mpona kopartage baexpérience ya bato batémoignage ya bato epesaka mayele alobi beta sete moninga nyonso mobali oyo citation ekokomela ye aboya jamais babalaka ebembe imagine toi un peu baosala cérémonie wana plus de 200 personnes en plein air maintenant lokwa nayebi nzambe namoni danger ya likambo oyo nasalaki ata yo moko wana eza komikanga komilie ozoluka bablocage ozoluka kufa esika kufa ekoki kozala te napekisi alobi la champion abeta sete batoto ya Congo la champion abeti sete soko yebi moto connaissance leki ya quartier nani o akufeli mwasi na ye abalaki ete baza ko imposer ki abala mwasi pekisa likambo wana eza na ben convenient ya mabe makasi eza lokolo fongoli porte eza lokola te mo fongoli porte na diable o fongoli porte na besprit nyonso baya ko habiter na nzoto na yo abila champion na zui délivrance nuit moko wana kaka oyo babondelaki mpona ngai parce que nafandaki pa pasteur vraiment mikolo bamonaki ezalaki kamoko léger te butuka ya liboso oyo nalobaki makambo etumisaka vi na ngai la champion nalala sans kobeta match namona te ke nazosacouple na mwasi na ngai oui la Bible nous dit batoto ya Congo si nous confessons nos péchés notre Dieu est juste et fidèle pour nous pardonner de toutes nos iniquités. Donc il s'agit seulement yako sala nini, yako yambola, yako fongola monoko. Notre Dieu est juste fidèle. Oui, pourquoi t'as eu le courage yako fongola. Koloba mabe obande ko tungisa, koloba makambo yo salaki, consciemment ou inconsciemment, le monde des esprits ne prend pas compte de ça. Même Bible ya moko zo bisa biso que notre Dieu ne prendra pas compte de l'ignorance parce que nous avons un moment de grâce. Nous avons un moment de faveur. Alobi yango wana na sala pat na diable sans koyeba. Tango ba bondeli pona nga botali boso na lala na kimia. Na lala na kimia. Na lala na kimia. Ba bondeli pona ngai, ba bondeli pona ngai, ba bondeli pona ngai, ba bondeli pona ngai, ba bondeli pona ngai. Ti ekomaki c'est bon. Tango na zui délivrance na ngai. Donc mikolo lekai mingi te na moni penda pe keno troisième jambe ezongi na marche pasteur pe abondelaki pona bana na ngai na nzela ya telefone abi yango pe na yina beta CT c'est vrai tozomona basala nzambe mingi na potwa bazosala ba aventure et tout mais la championne na koyebisa et sika mabe ezali ya malamu pe bazali papa j'ai dit amen j'ai dit oui et amen. Basali ya nzambe ya solo bazali o bazosalela nzambe na un esprit et en vérité ndeko alobi azwi délivrance na ye makambo nyonso ekoma malamu alotaka lisusu mwasi
azotala lisusu te azosangana na mwasi na ye epuis amuyaka lisusu te ndenge wana lokola nde kosala mpe azalaki moto ya mosala maboko azali pardon moto ya mosala maboko azwaki mpe temps na ye ya kokangisa mbongo ahonoraki ser bademarshe ya bana baza na nzela bana ya ser na oyo ya ye ekosala 5 bakosangisa ya bango bana yango alobaki kaka ke non la champion abetelanga sete ezwaka moto kaka vie oyo eza na baréalité nango tala nde vie na ngai yebani na kotourne juste mpona likambo moko boye osalaki inconsciemment nayebaki te nasalaki yango na motema malamu ya kohonore mwasi na ngai devant baparent na ye avant batie ye na mabele lokola mama na ye azwaki ntan ya kolata azwi grâce akolata liputa te ntango mwana na azalaki na bomoi papa na ye atikali kolela mwana mbongo ya libala te na bi pourquoi pas azalaki mwasi malamu mpona ngai aboteli nga bana eza teke na nde kozanga makoki mais eza juste kaka ke makanisi nde ezalaki te donc lokola basengi nasala yango mais baoyo bande kosala yango bayebi le pourquoi mais ngai nasalaki na motema malamu mais bango basalaki yango na ndenge ya mabe na ndenge ya konuire vi na ngai yango naye kotémoigne nalobi nzambe aza malamu nzambe azali malamu eloko moko te elekelaka nzambe. C'est notre Dieu, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Il est au-dessus de tout esprit. Et l'oko mokote. Et l'oko mokote. Et l'eke la kanzambe. Nalobi mama, beta li solo. Kebisa batoto ya Congo. Batoto ya Congo na beti sete na kebisi. Na kebisi kumekate. Ata ba mati bakiti o pesa bo kumekate. To kundanano. Après toye bakotala makambo wana sima. Bakotika pete kibimba mwana bango ekundama te 2-3 jours. Non, ezala nango ka juste ka intimidation. Ezala nango intimidation basalaka bato. Donc vous il faut pas céder. Tonton alobi il faut pas céder. Il a souffert. Lisolo nyoso ko banda mwasi na yakufaki ti ya ko za guérison. Ezwa ki est 6 ans ya vie na ye. 6 ans. O abetaka match sans arbitre. Sans ba joueur mosusu ye moko kaka na terrain. Butu nyonso. Ekomaki tina moyo. Match. Ko beta mbonda nyonso. Ye moko. Sans mutu. Ezalaki moment moko difficile. Moralement, spirituellement aussi. Ozo memango kilo zo mona to partager on nani. J'ai souffert la championne. Ya mona lingo beta lisolo na batoto ya Congo. Beta lisolo na batoto ya Congo. Un homme averti. Ma bo yoka kiti. Ya mona lobi partager vidéo oyo. Dikina TV ko yana buzobati. Dikina TV ko yana lisolo. Neti o muni na komi entre parenthèses news yeba ke eza mo eloka koseka. Mais plus c'est que la pona ko apporter conseil. Yango soki zamba liboso ko na chaîne na Dikina TV appuyer sika au monde ba komi Dikina TV appuyer après ko mema yo sika ba komi vidéo appuyer sika vidéo au monde ba vidéo nyonso. Au monde ba vidéo nyonso sala nini oyeba na ko oyeba ko visionner ceux qui n'ont yo visionner te sana ba histoire ou peut-être na ozwi temps ya ko visionner te. Yango wana na yaki ko tenir ko yebisa bino ndeko na biso abalana na ser oyo o pe azalaki patient o pe amemaki ye na bonzambe parce que ceux qui nzambe te eloko moko elingi kosimba te ceux qui mwana mwasi ayebaka nzambe te eloko moko ekokaki kosimba te yango ndenge naloba ma ser okoza kitoko oko dégager ozo dégager beauté mais ceux qui ezali nzambe te ezalaka passe linga relation na yo nzamba simba ngo linga libota na yo nzamba simba yango bible lobi une femme sage bâtit sa maison bâtir vie na yo ya bana na yo ya ndako na yo libala ou libala maison eza vie ya moto maison ezali vie na yo faut que ko bâtir yango na ba matériaux solides ezala kaka kati na bonzambe libana na ya nzambe na ka ya tempête ekokole donc yango na ko partager lisolo ya ndeko ya salaki asalaki patina diable inconsciemment sans ayeba les kambo ya zo salango na bonne foi mais kozai ba merde et kozai et renda une vie difficile pendant au moins 6 ans. Abonnez-vous massivement à Dikina TV, aimez et partagez. C'était bien la vôtre, la championne. Autrement dit, Dikina donné quand on était la Kema Fumbe. Donc, la prochaine émission. Merci beaucoup. Bye bye.